Mbote na balandi nyonso ya B52, la mignonne officielle, voilà. Lelo toyeli biso bella bella Bellevue Kandi, la patrona, mama motema malamu, mama motema boboto, une dame pas comme les autres, quoi. On dit Bellevue Kandi, la patrona, la poutine de l'écriture. Balobi mpe lisusu soki moninga abali, sala nini? Sepela. Tomonaki Décor Ilonga abalaki, tosalaki nini? Tosepelaki. Lelo lisusu Bellevue Kandi abalisi mwana oyo. Esengo oyo, esengo te, esengo e. Balobi libala eza mokano ya Nzambe. Libala eza mokano ya Nzambe. Soki moninga abali, sepela, parce que le panier circule encore, le panier circule encore. Moto na moto aa na ngonga na ye, moto na moto aa na temps na ye. Mais lelo tozosepela mpo mama abalisi. Esengo ya mama nyonso ezalaka komona kobota mwana, kotangisa mwana, mwana ase stabiliser, mwana abala. Surtout biso bana basi, en tout cas okoki kozala nao na bomengo ndenge nyonso tu, mais soki obala te, esalaka mwa kizikiziki moko na motema. Oza na mbongo, oza na nyonso, mais papa aza te, papa aza te. Mais ma Bellevue, bozomona kaka expression faciale na ye ndenge ezorefléter joie oyo aza nango lokola parent. Kobalisa mwana eza esengo mingi, eza vraiment esengo mingi kobalisa mwana. Na se ya moi ya lelo, bana bakomi na bango kaka boyeboye, bana bakomi mata kita, mata kita. Mais ndeko na biso abalisi mwana na ye lelo, donc ezali esengo mingi. Tokumisi Nzambe mpona yango. Yango wana toye nango na kati ya B52, la mignonne officielle. En tout cas, la famille, abonnez-vous massivement na chaîne na bino bolingaka mingi. Nayebisa bino ke toyelaka bino toujours bamakambo oyo esepelisaka bino na chaîne oyo, parce que bopesa biso confiance, confiance mpenza eza yango wana. Mpona kodécevoir bino te, toyakaka kaka mpona koya kolobela bastar na biso, baœuvre na bango, bamakambo bazosala. Epo eza bamakambo moko eza éducatif, eza kosunga, eza koaider mpona épanouissement mpe évolution ya bandeko mosusu mpe na se na moi oyo. Voilà, c'est pourquoi alobaki nayela biso botala ndenge aya eza na air remise ya cadeau. Donc famille libota, tomoni présence ya Aida, tomoni présence ya papa Serge, Marina Laba, tomoni Décor le nouveau marié, tomoni mama Étoile. Donc tomona mpena ke non, famille libota toujours, hein? Famille libota toujours un, unité toujours ndenge ezalaka. Voilà, nakotika biso toyoka mwa danse wana. Boyoka nde omondela patron azokata luketu. Tala Décor azokata makino na papa Serge. Ah non, en tout cas bato baka soma, baka soma soma soma. Bisous, bye, abonnez-vous. Monsieur le marié Serge Beko. Mwana mokonzi, mama mokonzi, mwana bakonzi, aina kampinasa. Lala chou. Monsieur le marié Décor Ilunga. Monsieur le marié Serge Beko. Mwana mokonzi, mama mokonzi, mwana bakonzi, aina kampinasa. Lala chou. Monsieur le marié Décor Ilunga. Monsieur le marié Serge. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela.